na toke na chambre tozwi savon toye na salle de bain tosavone tosavone na site nini nouvelle site katika pesa tv mama katika pesa tv eza chaîne ya sika ya sika ebimi na chasse awa soki oyebi kolamba te bino bamama oza pona makusa ndeti nga ayida boye na banda oyeba olamba te nabeka alo mama ese nakoyozwa cuisine na ye nakomi kocuisine na mundele alie bilo na mundele akomi shia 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 tia shia te yango na chaîne na bino nyonso tu osabone na chaîne oyo katika vesa TV katika vesa TV awa oza jamais déçu. Salut, bisous, bye. Allo, allo, allo. Bobenga ba master babondelela ngai. Allo, allo, allo. Ba chérie ba master babondelela ngai. Allo, allo, allo. Pardon bana mai na ngai bosalela ngai fort. Allo, allo, allo. Noki nakoperdre bolingo na ngai. Allo, allo, allo. Motema na ngai ezozika moto bozomona te. Allo, allo, allo. Nalela na monoko nini mpo boyoka nga. Est-ce que faut-il avoir honte pour m'agenouiller devant la femme que j'aime? Soki eloko na yo olingaka mingi ekomi kokende, koyoka soni te papa, landa yango noki te yokoperdre. Allo, bobondelela ngai nalingi yekende te. Allo, allo, allo. Tata mwasi tiaka mwa liloba na yo. Allo, allo, allo. Bébé, peux-tu revenir? J'ai avoué toutes mes fautes. Sengeli na bino mpenza mibale boyeba kokanga mitema na bino, pamba te yo okomona ye kaka soki bosilisi makambo nyonso ya libala na bino. Banzala nyonso bozali na yango, bobomba yango mokolo ya nuit de noces na e e Shima Bilala, yo komi koseka ya koleka. Solo tata alingaki ozala moto ya kongwenya, kasi kolekisa mayele te na koseka. Bikisi ya ndenge na ye. Ye tata asalaki ye mpo na kongwenya. Ye kombo na ye nani? Ye kombo na ye Shima Bilala ya Bingwenya. Mais ye aza lokola bana no nyonso te, frère na ba persil. Bon. Tika ye alandi ndeko na ye kasi Majibu Kazadi mille esprit. Ah. Mais mobikisi Shima Milala ngo na Tshiluba elakisi eza fufu elala. Ye ezali référence na ye. Ye na ndeko na ye Glody Kabandangi bango baliaka kaka fufu elala. Yango napambolaki ye na kombo ya Shima Bilela. Amen. Amen. Bingwenya ya tata. Amen. Bobosana te, bokomona na bino mibale kaka soki bosilisi makambo na bino ya likwela. Moto alinga nanu konia kuta liboso azala te. Pe nasengi na bino, esengeli na bino mibale bokende kosalisa ba-examen. Pamba te mariage na bino kala te yango ezali deja kokoka. Mobikisi, nayoki vraiment. Mpo na ba-examen kuko se déranger te. Décor, sala makambo nalobi na yo. Fanny Kataleya nayebi azali ya yo. Tata abongisaki ye mpo na yo. Lokola mariage na bino ezali kala te, oyo balobi likwela esengaka nanu bosala ba-examen. Mais merci quand même mobikisi mpo lobe na mariage na biso bato batika biso te. Déjà nakomi mwa loboko parce que mon vieux Tati Lucy. Tati Lucy. Na, nasololaki na ye mpe nazwelaki bino ba parrain. Ah, ok, merci. Na Pati Matezo, le statut de la liberté en tout cas. Nazwelaki bino, boyebi moto, boyebi moto akosimba bino na likwela na bino. Nani mobikisi? Ezali Caprice Tisa Milambo. Oh. Pe Pamela Miranda alobaki ye akoluele bino sale. Ah, en tout cas, merci. Nayebi te pourquoi mama aokanga elongi. Mama nga na mosali ya Nzambe. Omoni biso tant tobondela Nzambe, Nzambe a na manière na ya ko révéler likambo. Nga ko vivre na ndoki te. Nga so moto opusani pembeni na nga Nzambe apetoli yo. Baza bandeko ya papa na nga. Omona mabe pourquoi so bavandi na ndako na nga. Ata baza batata mikolo. Te mpo bajosa te. Mbongo makambo nyonso kolia na bango obe na maboko na yo. Tala sika Laurent Sokoko le grand pétrolier ye azalaka na Angola. Aza na mbongo na ye eza te oyo balobaka pisa boro ozwa boro opisi te moja na eza te. Tala mama Kati Kapesa motema ya tata Some Kapesa alambaka biloko na ye mpo aza na service tete na États-Unis. Na États-Unis. Okay, omoni te oye moto ayei na mbongo mama Kati Kapesa jo pisa boro opisi boro ozwi mbongo service tete na ye bato bajo opisa mbongo mpe ajo osunga libota. Mama Kati Kapesa, mwasi ya papa Some Kapesa baza service traiteur. Oyokaka bango mpo bakabelaka mpe. Mpo bakabelaka ngai ntango moto aye mpo na kozwa service, mere na ye kozwa moto asalela ngai na fete, mere na ye kozwa okomona te apisi bolo mpo ajwi bolo awa be yo opisaka yo opisaka mpo na nini na Francis Dikandole vrai maboko banki moi sepela na ye eza te. Mais lobelanga mwana fo koma okoma obenga tiba Laurent Sokoko po ani bongo na benga te Laurent Sokoko eza ndinga mabe te mosala nzamba yango eleki bokilo na ngai bokilo na ngai. Ata mo mama nga kutu ndenge olobi wana na apuyo mama nga ku mwasi na ye naloba naloba te yalandaka oyo mobikisi aloba ane mama Anton Strait motema Mario Strait ndeko ya Jean Chibo Chibwabwa aloba na ye me ayokaka te ya na sens te nga aza mwasi na yo eza eza famille na ngai mwana mwana boni eza bien kimia tobimaki mwa moke yango tozongi mwa va papa nasali nini yango opesi mbote mais nanabi natiki mbongo bose servir na mbongo nyonso vraiment tikelinga te lomo te ok problème te basalaka bongo te soki mona pisi mbongo bosali ntango botiki ndako yo nde jaloux ngai nazala eloko ebomaka yo ki jaloux Boss Carlos Osvaldo ya Mama Dieno Kamba apesi mbongo tomoni yango Fabrice Mola ya Solgan Cheka apesi mbongo tomoni yango Mama Olga Maduda apesi mbongo tomoni yango apesaki mbongo na ngai ya bino Letitia Ngolo apesi mbongo tomoni yango senga ya Zipsi Dengwa Tengene yo senga ya Zipsi Dengwa pe apesi mbongo tomoni yango Tala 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 lokola nsima koba soba kobikisela komoko lokola tika lokola nsima koba mais nayebisi bino kaka ke mariage eza su te tomonana comme ça na koexplike bino makambo nyonso na koexplike bino nabi ke tosolola. Excuse Lianja nazosolola na Viki Ndala ti alobi nini Viki Ndala? Viki Ndala tosololi na ye nde toza kosolola mwa programme seron tozwa ndako na biso ah tosouffrir tika Viki Ndala aide biso moni kofanda nsima ya bato eza lokola maboma lokola likelele eza lokola moto nye na kati ya moto asombi atiki ntina nango eza te voilà tina eza te moni kovasika moto pasi bongo ovandi bempo nini bovandi boye likambo qu'est-ce qu'il y a s'il vous plaît nana posa na bino so tokoki osolola na banani akale biso mama s'il vous plaît bocomprendre te ke na bien te papa leki naza nde nazalaka te na na posa nasolola na bino papa leki s'il vous plaît est ce que bokoyokanga te bocomprendre te ke na bien te bomona fani nde avandi te bomonanga nde naa te ndenge ogangaka bakopartage yo na Chof TV page moko esala Chof. Ok merci namoni bino bwana susi na obi soko tomboki d'accord d'accord nanga kosikaka te komaka elongo lokola mbwa lokola imbwa s'il vous plaît azobala s'il vous plaît dimanche libala dimanche bon tovanda tozovanda tofani yo okotele moto osi nsima mpepe maka biso boni mopepe ani moto solo mabe bimaka yo bato basolo na yo boni boye epesi mbisu solo malango ngai nazopata nkombo ya moto te eloko nde obimisi mpo eloko nakozwa epai na bino eza te mwana mwasi solo ya libumu mabe ngai napataka héritier mvama napataka bino te chocompini so bango bayokanga te bango badote bango nani tata kibokolo oyo asala pate na kibokolo wapi kibokolo wapi kasi loba mpe DJ Lutona dio bango te. Tornado yoka se loba ni tornado to champagne. Soit natika bino boswanozoganga libala libala eloko nakwandisa bino yango libala eza lisusu te. Bokamwe sikoyo, bokamwe. Maman, tu peux pas imaginer. Est-ce que bike nde toza boye to na problème sérieux? Esali ke na annulé mariage. Botelemela mobikisi. Mobikisi aconseiller biso. Avant libala nga na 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 mwasi na nga Fanny tokesa ba examen. Maman, naza vraiment déçu. Ana matisi te. Abota te. Fanny na maladie. Maladie nini? Typhoïde. Malaria. Fanny na sida. Nini? Oyebi ke naoloba gloire a Dieu kovanda na mikolo mayele na bango nde esali ke na découvrir ba makambo oyo. Nini yo Joseph, oyebaki tozala na bokono na yo, olingaka bobomela ngai moto aza nzoto mike lokola singa pumba mpe azwa bokono ya kokoma ndenge nini? Mama, nzamba nzamba mawa. Na nini? Naotala nombre de fois Fanny atantanga na butu nabima na ye, me nayokela mobikisi nde abanda oyebisa nga obima na ye mokolo obala ye. Natikala kobima na Fanny te, nabima na Fanny te. Biso mbale basi biso baexamen na bien. Fanny nasala yo nini? Kolela te, mwana oyo aza bien, aza bien. Namilela, namilela pasi na ngai yo koyeba yango te. Esengo pape, pasi ya basango. Je souffre. Libota na ngai sikoyo na mboka na koluba na bango nini? So nakufeli ya badécouvrir ke nakufeli na sida. Ah, ngafi na ngai. Papa, s'il vous plaît, non comprendre yo te. Olela mpo na yo, famille na yo eyebaki okufi na sida. Tu veux dire quoi? Ah, famille na ngai, libota na ngai bakoluba nini? Eloko Fani esali ngai. Asali yo nini? Mpo mona aza na sida te. Ah, nafandaki na ngai, nake kosokola, nayela bandi kolata, nazopetika mafuta, natalaka motu na chambre. Fwani ntango akoti, akoti sikoyo ndenge Adamu na Eva nde bazalaka na kati ya jardin dede. Molimo oyebisi ngai kosimba ete évite ye. Nzoto eza kaka debu debu debu, nzoto mpe eluba nga alinga makambo boye te. Molimo eyebisi nga kokende te lukula nzoto azalaki na résistance. Nalobi nabalula nzoto boye, nabaluli me yango moko ezunga nango boye. Fait de fait ememi molimo, molimo elobi kutu nabima na ngai apaka. Makambo nini yo olobi na ngai na tshombo? Mobikisi, nakumisi tata na yo. Fani nde nasolola kozwaka nga zoba. Merci mobikisi mpo Fanny. obikisi mwana na ngai na maladi ya sida. Nabikisi mwana na yo, kasi ngai nazali kokufa. Na nini? Yo yo obikisi mwana na ngai. Eh, nabikisi mwana na yo, kasi nga moko nakufi. Fani, yoyaki na bomoi na nga mpo na koboma nga. Oyaki mpo na koboma nga. Soki ya solo oyebi ozalaki na maladi na yo wana, olingaki mingi lisolo na nga ntina nini? Alingaki kosolola na nga ntina nini? Bongo yango ezwaka na masolo mobikisi. Tika, tika, oyebi makambo Fani asalaki ngai te. Asalaki yo nini? Fani ezalaki na ndenge mabe te, mpe nayebaki te kasi ekokomela nga boye. Bakri nyonso oyo oganga Fani mpo ozalaki na sida te, kosimba ngai te, te simba ngai sikoyo te, boma ngai, bokosala ngai boye lokola koba. Eh, tika bongo ngai akomisaki nga lokola moto anyakuti pilipili. Fani, ndako na ngai ekomaki hotel na yo, okotisa mibali nyonso et puis olanda. Nga akotisaki nga te, ngai ayaki koya nga nakota na ndako no. Ayaki epai na yo mobikisi. Eh, soki bolobi bongo ngai nazokende kotalisa. Nazali na mobali na yane na ndako. Mobikisi ayebisingi mobali ke asimbaka nga te ti tokobalana. Bongo sikoyo ngai ningai nasala nini? Eh! Nzambe na ngai. Na batata oyo nyonso tokei na bango, bo nasenga. Seke bino bato bokotisi virus na bomoi na ngai. Seke yo moto opesi biso Bino bato maladi. bokotisi Yo virus. mobanda kala ti. Eh! Nakonde. Oyokaki ye kitoko. Mama, nayebisaki yo nga atalela Nzambe. Omoni confusion, omoni confusion. Mpe nkembo na Nake kopanza sida na ngai na basoko libinja. Te, Basi ya yoka ngai, basokpa yoka ngai. bazwa na libinja na ngai Yoka ngai. Solo nalobi na yo, yango ezali mbongo te oyo okokabola na bato. Oyo te ya ngai. Bakisela ye. Tata na yo, nafingi yo. Tata na yo. Eloko osali yo nde yo moto opesi biso maladi. Tata na yo. Tata na yo yoke. Tata na yo. Tata na yo. Tata na yo atika mokili okopesa bato maladi. Tata na nga kutu alobaka bomibatela bino boboyaka bozoloba na tata na nga. Maladi wapi tata na yo yoke. Tata no. Tala na tata te loba na ngai. Mobikisi oyo eza tata na Te osimba ngai, osimba ngai te. Kende pa mobikisi. Mobikisi moto asali yo. Opesa biso maladi. Allo, allo, allo. Bobenga bamonsta babondelela ngai. Allo, allo, allo. Basheri ya bamonsta babondelela ngai. Allo, allo, allo. Pardon bana mai na ngai bosalela ngai fort. Allo, allo, allo. Noki nakoperdre bolingo na ngai. Allo, allo, allo. Motema na ngai ezozika moto bozomona te. Allo, allo, allo. Nalela na monoko nini po boyokanga. Est-ce que faut-il avoir honte pour m'agenouiller devant la femme que j'aime? Soki eloko na yo olingaka mingi ekomi kokende. Koyoka soni te papa, landa yango noki te yokoperdre. Allo, bobondelela ngai nalingi yekende te. Allo, allo, allo. Tata mwasi tiaka mwa liloba na yo. Allo, allo, allo. Bébé, peux-tu revenir? J'ai avoué toutes mes fautes. Allo, allo, allo. Allo, allo, allo. Bobenga bamonsta babondelela ngai. Allo, allo, allo. Basheri ya bamonsta babondelela ngai. Allo, allo, allo. Pardon bana mai na ngai bosalela ngai fort. Allo, allo, allo. Noki nakoperdre bolingo na ngai. Allo, allo, allo. Motema na ngai ezozika moto bozomona te. Allo, allo, allo. Nalela na monoko nini po boyokanga. Est-ce que faut-il avoir honte pour m'agenouiller devant la femme que j'aime? Soki eloko na yo olingaka mingi ekomi kokende. Koyoka soni te papa, landa yango noki te yokoperdre. Allo, bobondelela ngai nalingi yekende te. Allo, allo, allo.